Problème ezalaka ke chaque motu acontribue na un plus ya kosunga mboko ekende liboso. Nga nalinga Congo te mpo naza Congolais, nalinga Congo mpo eza mboka oyo Nzambe atindanga na ya awa. Nakolinga yango mpo lokola nazalaki awa, namemi nkombo ya Congo. Ata nga nalongwe, naza te, eza na bana na nga bakozalaka awa, bamona place otikaki bango kimia. Yango natunaka, classe ya Congo esuka na bango te? Université ti lelo bimisaka bato, bango afa basala, bautaka na université. Koma bino ekoma mpo baninga basala o babengango nini? Soki expérience oyo abandaka liboso, batunaka expérience na nani? Makambo epasa. Bapapa Fatshi bautaka bango na campus, banda mosala ndenge nayoka oyo bapapa Boboliko, oyo bapapa soki nani wana, oyo ya kala, soki bacombe banani, bankutu classe esilaka te, nani baconsacre te, azaka na grade na campus, baya kobende lokola moyibi ya sente na université, akende boye okome ministre intérieur mboko. Même nga nazalaka na vie oyo alobi, aloba ngo na parti pris te, aloba ngo na ndenge ya motema solo. Avant balikambo ekobeta libaku, fo na bord yo moko eleko motema. Soki olobi mpo na zuwa, yo nde oza jaloux. Nga so na motei mondima apesi offrande te, ye nanga to na problème te, ayokaka mateya. Soki apesi te, ye moko te témoin. Nzambe nde moto abenganga, moto akosala afuta mpona bantala mboko. Eza moto azoba français oko azoloka. Il peut être là, il va envoyer les secousses. Et le mari a convaincu. Bolingi mboka na nini? Koma bozondima bafutaka bino basalaire ya cher, mais mboka ezokweya. Bajoueur bazopesa équipe coupe te, salaire ekitaka mpo bobetama mabe. Nga nalobaka mpe nazongelaka, chef de l'État moko te ya Kongo abebisa mboka. Obanda na Kasavubu ti na président Fatshi, moko ya mabe aza te. Bamauvais pion nde bazalaka. Voilà. Merci, fidèles chers internautes. Nous sommes à Kinshasa sur KTG Culture et Africa, chaîne éducative, chaîne number one. Chaîne numéro 1, c'est pour la six informations. Kaka nene nous ceux qui s'abonnent à KTG Culture Africa. Okozala dessus te, ba news ya bien, ba info réel toujours. L'émission la bolinga bo préféra, tokundola bosolo, oyebi ke tokundola bosolo eyelaka bino ba actualité vrai, ba info réel toujours, avec votre présentatrice Dorcas Ngoma, la femme qui change la figure du monde. Invité biso ya mokolo lelo oyo bomesana kolanda butu lokola moi na KTG Culture Africa, pasteur Journée Like ya pete. Nayebisaka bino toujours, na ye nde tozwaka baconseil, na ye nde toyokaka mateya sa offrande. Nakosenga na oyo aza na derrière ya caméra, Giscard Kabongo Amiel, fongolela biso plateau, zila biso invité na biso ya mokolo mwa lelo. C'est parti, pasteur John Bote. Kitoko. Bomisa. Très bien, par la grâce, Dieu est bon. Et merci beaucoup, pasteur John. Pasteur John, tokotana na baactualité ozoleka na mboka biso, eza place awa. Tomonaki pasteur Roland Dalo, j'espère toyebi ye, pasteur Philadelphie, asalaki sortie médiatique moko, alobi ke non, bato nyonso oyo bazokamba mboka oyo baza bamiyibi, ye nde aza bongo ke aliaka mbongo ya politiki te. Donc aregrete kozala citoyen congolais, alobi ke kozala citoyen congolais eza pasi. Pourquoi abotama congolais? Parce que moko etondi na miyibi na ndenge moko akosakana te. Alobi lelo soki bana miyibi bayibi na bagrand marché, bayibaka na banzela, bobeta bango, bokangi bango, botiongo bacachot. Ebongo miyibi ya cravate oyo baza na kati ya politike, pourquoi bozokanga bango te? Baza l'aise, bazovivre bien. Par là, na conseil nini okopesa wana mpe oanalyse yango comment, état de analyste? Bon, moto aza na opinion, makambo ya komona wana, soki eza vérité, eza mpe vérité. Problème ezalaka ke chaque motu acontribue na un plus ya kosunga mboko ekende liboso. Nga nalinga Congo te mpo naza Congolais, nalinga Congo mpo eza mboka oyo Nzambe atindanga na ya awa. Nakolinga yango mpo lokola nazalaki awa, namemi nkombo ya Congo. Ata nga nalongwe, naza te, eza na bana na nga bakozalaka awa, bamona place otikaki bango kimia. Soki oza comprendre pourquoi batata basombaka lupango na motoki ya mbongo na bango, mais bakendaka sa bateka mapango yango, batikelaka bana. O comprendre? Tata andimi malade ekomi makasi, abi boteka lopango te, botika na kufa mpo bana batika na lopa. Mais bana bamonaki motoki ya papa ndenge amonaki mpasi te. Souci nini papa na mpasi ya mbongo oyo amonaki, andimi malade akende nango sabika matika lopango na bana? Intérêt nini oyo bakokutanaka susu te? Soki tata aza na souci ya kotikela bana lopango, bamonela mpasi te. Yo moto ozosala bato oyo na politiki, leta, ministre, kingani kingani, mpo na kosala part ya kopesa kilo na manda oyo oza mpo epesa baninga esengo, eza wa wapi? Nga nalobaka mpe nazongelaka, chef de l'État moko te ya Kongo abebisa mboka oyo. Obanda na Kasavubu ti na président Fatshi, moko ya mabe aza te. Bamauvais pion nde bazalaka. Omoni na ndako, soki papa atikaka mbongo biloko, ndeko bapesa ye charge ya kolamba, soki azalaka moyibi, akosaka, bokobambelaki papa apesi mbongo moke, nzoka mokaboli lokoso. Olandi nga très bien, landanga mpenza à la lettre. Problème toza yango na Congo, siko batikelaka bato wana ntan basala mabe, mais batikaka bazala wa wana. Yango natunaka, classe ya Congo esuka na bango te? Université ti lelo bimisaka bato bango afa basala, bautaka na université. Koma bino ekoma mpo baninga basala o babengango nini? Soki expérience oyo abandaka liboso, batunaka expérience na nani? Makambo epasa. Bapapa ya Fatshi bautaka bango na campus, banda mosala ndenge nayoka oyo bapapa Boboliko, oyo bapapa soki nani wana, oyo ya kala, soki bacombe banani, bankutu classe esilaka te, nani baconsacrer te, azaka na grade na campus, baya kobende lokola moyibi ya sente na université, akende boye okome ministre intérieur. Kokala baministre de te ezalaka te, kaka ba d'intérieur, bachef du quartier. Kala chef du quartier seri ya Congo avant Zaire ya oza chef du quartier, mais eza kilo kilo, bomengo nyonso ya leta batikeli mpo oza chef du quartier. Toke malembe mboko. Même nga nazalaka na vie oyo alobi, aloba ngo na parti pris te, aloba ngo na ndenge ya motema solo. Avant balikambo ekobeta libaku, faut na bord yo moko eleko motema. Soki olobi mpo na zuwa, yo nde oza jaloux. Nazalaka clair. Nga bato oyo nagéraka, so baremboursé nga te, nakopesa bango faute te. Nzambe pourquoi okontanga nazala na bango, mais balembi mitema te mpo bapesa, mais bazoyoka nga so na motei mondima apesi offrande te, ye nanga to na problème te. Ayokaka mateya, soki apesi te, ye moko te témoin. Nzambe nde moto abenganga, moto akosala afuta. Yokanga nga, ata nazoteya nani oyo aza nani, telepete nateyaka, nakapesa pesa offrande te, mais nakuta kutu na baaventurier ebele. Opasa, pesa numero na yo, nakotindela mbongo, pesa ko kombo. Mama, yoka, bazwa yango awa, ata bakozwa ata 30, mais kozongisa 4 personnes, à part kaka moko na mpe na ntango akomba azalaka na Espagne, ndeko na nga Paluku, Nzambe apambola yo. Mama, nazwa bapolele ya moko moko, baza miso tuta boka na motema, azomela ta ma mai, mais la plupart basalelaka tola pete, mais baza baingrat. Olobi bien. Combien bakokaka mateya na nga? Combien bapratikaka makambo mosusu? Bavideo oyo misusu balobaki na nga, kende kofunda, okanga, okomisa yango ya yo moko. Babitelo po eza ya biso nyonso, tika basala. Bazolela bambongo, baosaka bambongo. Nani abengala bata pasi ya 10 $ ya yango oyo? Po monake Congolais alingaka akomisa motu ntina suka. Congolais azalaka moyibi moko, même puku apemaka. Puku azalaka ayibi, ayibi madusu na ye etondi te, nati natika Congolais te. Nazolobela yo, omoni défaut toza nango na peya, défaut toza nango 1, tolingi mboko tovandeli te, mais tolingi nde koyiba ngo mingi. Même lupango ya kofutela ezalaka ya yo te, ya ko lupango. Soki okolala wana, bongisa ata tole, mpo ntango mvula ekotanga, papa lupango akozala te, moto akomona mpasi yo. So soki oboyi kobongisa, ozolala mabe, ntina kofuta ndako nini nde berere. Ozo comprendre nga très bien? Yoka, makambo toza yango awa, makambo mpe tobambela leta ngani te. Tolai na quartier oyo, terrasse bangungi ezalaka, mpo mai soki eyeleka biso moko na butu, obimi na kifundo, ekebwaka na terrasse, wo ekangi nzela, esangani na ebama ya dudu, na ebama ya ntimba, na ebama ya kele, esali fulu wo. Ntango bangungi baye, tokozelaka leta ya kolongola ngo, bato bakomona mpasi na bangungi biso. Makambo fo toyebaka, toke malembe. Sikoyo leta amema ngambo mpo na etali bango moko, batikaka ebeba eloko lokola nzela, surtout baembouteillage oyo ekomi chronique koleka te. Angola, ngai nafana na Angola, namona baengarrafamento wana nde embouteillage, mais modèle bafungoli banzela nati ebongi kokamwa. Nakenda Kabinda na 2007, naye kozonga na 2007, natala nabungi Kabinda. Banzela na place ezalaki impossible, neti na batisu oyo ayebi baboulevard ekomi kuna. Mama, nalobi soki bolingi mboka na bino ekokoma lokola Poto. RDC kaka banzela oyo batikaka biso ntango tozalaka mokie nde yango tosalelaka ti lelo. Tobakisi kaka soki misatu oyo namoni Elengesa na nzela Kikwiti, na oyo namoni nzela ya Sapo Matete kebima ti Sekomaf, naomona ezokende, ocomprendre wa wana. Mais pays lokola RDC, bovimbisi nde banzela na bibia, bovimbisi boulevard, bovimbisi bapalu. Nalobi ya Kingabwa, so otali Kingabwa na Masina, population eza kuna, ekozanga nzela moko te uta nzela kati ti bazambi bambo. Mama, nabeti tour na Egypte awa, nakomi na Egypte, natali, na regretter. Yango balobaka to baafricain te, baégyptien. Yango baboyaka kiboyenge baégyptien africain. Mama, namoni Egypte, mais eza Europe. Mama, otali banzela, nalobi na yo, non, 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 non. Mokolo tokutanaki na embouteillage ya mwa 15 minutes, tomeki kotuna, mais embouteillage ezalaka te, oyo nini? Babi te, président Sisi, président na bango azoleka nde bablokaki kote oyo, et puis eleki apamba bango nzela efu. Navandi ti tozongi kota, tozalaki na quartier tozalaki, tomonaki nzela moko bebanda osala koka goudron, esilaki me bien te. Ere esili, tozalaka wana, toyoki nini makelele, totuni lobi to bofongi nzela, toleki te. Ah, inauguration ezalaka te, babi oh, inauguration ya nini? Eza biloko ya pays, tobongiseli mpe pays. Bango nde bakotambola, baluka place eza mabe, babongisa, mpo eza intérêt na biso nyonso. Yoka maloba baninga, eza ya bino awa te. Botema likambo ya desaki ya nsima, bobengisaki nanya ye cravate monene lokola oyende kobala prince, oye kobala makadani, bato batondi lokola kanga lupango, azoloba mpe nazwaki ye na pasi, bapesa ye alliance, likambo ya de goudron. Mboka tia yango. Mama, esika moko botiaka 4 saki ya nsima oyo bolekisi boye po basela te kirije kirije kirije, mama. Basta. Mama. Makambo eza mboka oyo. Mponi bolingi lokumu koleka ye moko lokumu e. Makambo mboka eza baproblème ya pasta. Bakoinaugurer te, ifa ya leka. Bakata riba. Bakata riba na sizongo mpe bayaka nango soki ezanga mino. Pasta, po ekatama mpe mwa riba ezalaka mpe ekatama singa mpe ekatama eza. Makambo ezalaka awa na riba, bakokata na autorité, bokesomba ya bachinois, intérêt oyibi ntina mama. En tout cas, nalobi ya yokanga, naloba yango polele, bato babi korespecter mokonzi te, bozosakana na mokonzi makasi. Tala, ngai nayokelaka chef de l'État mawa, nayebaka te. Oui, azomema charge oyo, aza na bato balingi ye te. Je te dis devant Dieu, moko ata kolinga na l'heure ya mandat na ye mabe ezala, bacollaborateur na ye nde bazoyiba mbongo, me bazosala te. Mama, likambo etali nzela mpona baninga na bino bacongolais, eza likambo ekolala te na bino. Bato bokoka kotravailler, bozotravailler na kolemba moto moke, obengi na telefone, oyo azosala abengaka na telefone te, eza makambo ya mosala. Mama, tokenda na bamboka bapaya, nazalaka na Poto, na Kiev, place moto eza koleka esali kaka bafissure, lobi nango batie basini moko bariba ezaka biso mana mindele. Soki basali accident, babomi moto, batiaka biloko bakoma police, attention, biloko mabongo bongo. Nayebisi yo, namoni yango lelo, lobi na ntongo batie ruban, tokende na 17 plan, ezongi normal. Notuna koma bazotala moko, tokóma na makanisi oyo Kongo eza développé. Mama, baembouteillage oyo tozomona, banzela tozosenga, banzela efungwama, me nanu ya kala babongisi te. Ngai nateyaka na babisi, na ndo okende, soki toke zandu koteya. Omoni kota ya rai pupupu mpo okita wana. Yango nalobi toza se tokomi ata tomona nanu boke tourne te, bato batondi kaka wana. Tokozonga ra, tobaluki, tokoti Croix Rouge ou bien tokoti nzela ya tokobima na Kasai, tozongi lokola poids lourd. Oyeba nzela na toki lokola wenze ya Barumbu, tobimi kote ya Isa so tozongi su boye. Omonake banzela ezalaki bien. Lelo etule nzela wana bakanga mama kote kutu ya zonde balabala wana ekoma nde koteka. Soki nanu ya kala bobakisi te na bambuteyage, nalobi tokozala mayele ndenge nini? Oyo nyonso ezaka likambo ya kotanga. Est-ce Congo bamfuta yango na Satan na likambo tokobandela Satan mama? Eh, ata bazalaka bazoba yango, ata toza bakizengi ya mokili, ata mama alobi nayebi façon nakopesa, nayebi te. Bolinga chef de l'État ko pardon akasi, surtout nangelaka population nde mawa. Bakobima ntongo na batike me baoke makolo mpo kwasi bazonga makolo. Otali bamama oyo batekaka mpona kolesa bana, mama ozomona ndenge mama azozonga kobanda zandu mpo azwa bisi, mpo akoma ti baizan, omona kokoma na beya te, esimbi te, mpo bakitaka. Omona moto akomi ndako alembi, l'oblige ntongo susu fa alamuka. RDC bazomona bakonzi mpe bayaka kaka na lero biso tozoleka na kaka pasi ya pays kaka pi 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 pi. Otali moto anga azotya fiere mama, natalaka mpenza ngai bino naye moko kisi en tout cas eyana makambo si memisa ata koka soni. Mpo naloba no claire, ndima ngai wana boboto ya mboka te. Moto atala tolingi pays te. Tala kotanga ndenge ebeba mpo na kofuta bato batangisaka ba $200 na motu moko, ekochange pays na nini? Bino basalaire na bino ba 15 000, ba 20 000, nani aloba? Bozwaka bajeep ya ofele, me banzela eza ya kokufa, bino nde bobebisaka nzela. Nde te so naloba nini mama nyonso mpona basoda, policier, soda, guerre ya Est ekosila ndenge nini? Soda bozopesa mama, nga namona bafutere babima champion likolo ya prime, bayebi bale te, prime eleki kilo, babeti malamu. Yoka ngai, RDC mama tana makambo eleki mokolo wana. Chef de l'État ye na terrain, babina lelo koma okomona bapoleleleka wana, okoyeba. Osakanaka, batiakaka biso motema te, okoyeba si ayebaki na bato babetaka jean mbongo ya bangenge, bato ebetaka kaka RDC ya 100 000, RDC ya 100 000, RDC ya 100 000. Mama, souci ya pays, souci ya ticket, souci ya maji, souci ya mokonzi azosamba na miso na biso mama. Namonaki bato tu babima na stade, bilongi efiotami lokola balakisi bango citron. Omoni citron enyefulaka elongi. Mama, Kongo ekomi citron. Ngai ngai mwaye te. Ah, pays oyo, pays moko nayebi te. Kongo mpe ezalaka lipasa, toluka moko na ye. Kongo aza lipasa, yaka likambo moke so bokumisi, atengamisi bino elongi, bokokangama. Okoluka poussière ya moto botya na kingo, nsima tya tozangi bapoussière na kingo ezonga o pays te. Et puis tokende malembe, tala analyse kaka. Nalobi boye, tokende na malembe, yo moko atake Congolais, toyoka est ce que makambo eza na Congo lokuta mabe te? Même bapasse bokoselaka Satan. Est ce que Congo mpenza moto akango eza Satan? Tokende pene pai mama, boni kosaka na Satan ko, boni komona Satan. Ayinaka na ngai te mpo aza ennemi ya Nzambe. Ngai naza camarade ya Nzambe, nalingaka Nzambe mpo na kokota lola. Mais makambo mosusu, soki ennemi asali malamu mpe, talaka mosika. Satan aza ennemi na ngai, mais kobebisa Congo eza Satan ngani te. Boniko mama, tozomona mabe ya Kongo na misu, ozomona ndenge vie ezokende. Mama, kende na baekole, tala bana. Yango nde makambo. Tala motangisi azokende kokoma na tableau, alembi banda ntongo, adamaki te. Lelo ekoma mwana ayeba, ayeba te, yoka maître, yo moto oyeba na temps ya akomaka kaka répéter. Nyenge nyenge nyenge, c'est tout. Apasaka mpe tableau te, banda adamaki te, loboko pasi. Bidel, efface le tableau. Okanisi maître afani azokanisa makambo ya klase, nzoka nde bana na nga mpe baliaki te, mwasi akimi ndako, nzala, ekolo mpe elingi ngaka ebele ya français sa mbongo, ekole moko mabe yiri po azotalaka. Mais déjà efface le tableau, va asseoir. Bozozela maître akoma, maître alali wana. Mwana mayele, bana mayele balingaka kotanga, bazangaka te. Maître, on reste comme ça, on est kaka. Attends d'abord, mama. Nga natanga siko, biso ya shei tolinga lera bongo mpo tosaka na kasi masolo. Nazwi na nga biki na bande ya dessiner wana. Soki classe etikali boye, nakozangaka te. Soki tokotaka 7, nga 6h40 na école. Classe ekomi lokola université, bolingi botangi, boboyi bofa bofandi. Bino otanga na lara mabe ya bamaître wana. Soki akoti oma, bakoti na fimbu na maboko, atie na coin, salaire, récité. Mwana nga azokamwa, récitation ezalaka nde makambo kaka boye. Mama, nzemba mokili kobima lundi 17, nakangi nyonso. Récitation kaka mokuse mpo nakanga ata trois makambo boye. Na nde okamwa makambo ezalaka ndenge nini. Or batangisaka mwana na kobanga te, akoyeba eloko te. Banzembo mokili toyoka yango na esengo, yango ekotaka mbala moko. Yango moni mboka edoubla capital, po mboka batangisaka lokola koyemba. Ngai nakenda mboka, nayoka nde baotangisa bana, batangaka koyemba: moko na mibale ezali nde mwambe te, molakisi, minei na minei eza nde mwambe. Ah, obosani libwa te, libwa te, mwambe. Ozomona mboka ntango ozokaba lokola esengo, mana bakanga so mabeka ya mboka. Bango batangaka A ti na Z te, balongola 4 lettres, balongola Z, balongola Y, balongola W. Mboka etikala kaka na balettre wana. So tuka mwana mboka, alphabet ezali na combien de lettres? Alphabet, molakisi abaki, ezali na balettre 20. Nde nini? 20. Siko batangaka A na linga na kimongo. Yoka A na kimongo esonaka lokola anglais. Mama, tika taka W. Bango batanga uwe wa vewe uwe. Ata na mboka ngai biti bozwaka bwa makasi, boluka tolo to bokende boma nyama o klasi te. Klasi na mboka, fo bapanza. Mama, boni konyokola bana baninga, kolesa bango lera mitambo. Moko azalaka na mboka, azalaka loria, ndeko na biso, ayaka français na ye. Soki azoloba, mama, donc on na bien. Tuka français, on dirait ya mindele te. Français na on dirait alukiluki ye moko, akangisi, ebimeli ye français. Mama, tika. Donc bana vantala mbongo eza moto azoba français oko azoloka. Il peut être là, il va envoyer les secousses. Et le mari a convaincu. Kabi mama. Mboka tala. Yoka ngai. Nga nalobela yo. Mama. Ozobeta basolo seri. Tala classe ya mboka, bakendaka makolo ngulu. Ngai nafandaki na mboka 6 mois na bokungu kota ikela. Ozomona mpenza mwana classe akokende la gomme, asimbi na maboko, akende makolo ngulu. Donc asimbi la gomme, ce qui fait la gomme yango wana azobanga enyata mabele oyo basala yango mpola olata. Nakamwaki, oyo nalataka kaka mokolo ya misa. Misa nde mokolo ya église. Ngana koza makambo ya solo. Tala, omoni RDC, tolingi mboka oyo te biso nyonso. Yokanga nga, natalaka pays na bamikolo te. Soki obongisa pays, yoka bana mike mawa. Bima na ntongo, vanda, tala baquartier, okotala kolia ya bana na kosakana. Bana basi kala bazalaka libanda, baosakana kede. Kala ezalaki mpo bana alia, fo baya koluke na makasi. Soki atondaki mpo bato mosusu baposi ya ndako, alie te, babeti ye, olieli wa wapi? Bakokende ti mpo bavoisin kotielaka biloko te, aza mwana na ngai, bakobebisa ye pa pamba. Lelo kuso mabika na kolia te, mama azosepela. Koma ata université, amunge makanisi, ozosepela na mwana seta boyaka biloko mpo mama okongolaka na ya mwana. Po naolobela yo, leta moto akomisi biso boye. Kotanga ebeba. Lecheki kala ezalaka moto adouble trois fois na baklasse eza na d'état. Lelo na doublaka susu, bako ekomi ya koso. Baprofesseur, bamaître bafutamaka te. Oyeka na 10 dollar, opesi bapoint nyonso, abakiseli yo yango. Kongo ezoforme bombe à retardement. Okokama classe, moto asisi classe, me tokende kobebisa na place ya kobongisa. Boyeba bango ntango balataka batoge, banzemoni bayembaka koleka bakuluna. Nazoba polele, soki oyoki nga, tala, naflataka te, nazoba clair. Talaka place basisi classe, yoka langage na bango, osanti ke classe moto ekoti na motu. Oyo atangi mingi akoma lokola moto asambelaka makasi, abangaka makambo. Oyo atanga likambo ke te, eza infraction, atanga, ye aza na faute, mais soki nasali bokozala mabe. Mais lelo bato batanga mayele kutu mba jeune fille azwi diplôme, asepele fufu boye, ezelaki ndo tanga coupe ekute na kota université, tanga ke sepelaka mokolo moko asoki na se na 3 mois e wo ora, tanga kende ndaka libala français komi kotindaka bana balutu, va prendre ça, va récupérer makambo ebe ebebi. Et puis moto asente voyou neti nga ekobana te, mama, naza vrai voyou. Nga nabombelanga te, nga akoyaki ye ndiki ye, yokanga très bien. Kongo ebebi te, tolingi nde mboko te. Fo oyoki nga moko, tofunga motema, même église 10 ekokangama, kote ekochange. Koma tokotya pays na mabondeli, mboka nde okende batya pays na mabondeli. Bato oyo baza badirigeant nde bokoluka botya kotala. Tolobaka clair, Congo ebeba na eloko te. Ebalo toza nango, bateau de pêche ni banda Lumumba ti lelo batya po esunga Congo na kolia ezalaka te. Me bato mosusu na kokufa kufa utaka poto, oyo babengani na bapays nyonso, eyaka bamiso rouge lokola bamela bangi, nde eyaka na bacarton bambolo moko bakangisa sisi ya bana. Bino bakani na bamacombe ya mbolongo, mama, kende ta bamacombe ya mbolongo na bawenze. Mikolo bakendaka te mpo na soni, batindaka mingi ba bana. Mama atindi ngai omona sengi na 500 yango oyo mbangu mpo batya na kati ya matembe. Après, Congo ezokende bien. Spaghetti bakoma kobukabuka yango, batekaka ya 100 franc ya mobesu. Tomati oyo ali nzanda ekoma bimisa seti ndako na tomati moko ali nzanda, bakanga yango na sachet boye 100 franc. Soki odéclare mingi ya 50 franc mpe eza, batiaka ma litembe ezali. Nga na peya peya yango oyo nalobela yo na litungulu, bakati litungulu boye, bakati boye, kote oyo 50, kote oyo 100. Kolinga yango lelo eza makasi te, epesaka solo te. Zayare bandi obebe, elingi elemba na moi. Soki elembi lembi, sikoyo ozwa yango, kenoka bwaka, kosukola yango na pompi te. Soki osokola yango, omemi bénéfice nyonso, atikali kaka matiti. Ye na ndenge azaka wana, longo ye na mesa na bamai misusu, batomate esangana, bwaka ye mpo siko biloko. Mama, nga nalamba. Yoka makambo na aloba, biloko na aloba, yoka. Me bakoya sikoyo loka bango bapiyaka pays, place nyonso baotiaka ba supermarché, supermarché. Bofutaka biso kombe bongo te, ba supermarché ebele. Bourgmestre akomi, soki aye kota, aye na quartier wana, atali match, na suka bateki terrain wana na babourgmestre, bakoma bacommissionnaire loka bacommissionnaire ya bandako. So omoni kaka na quartier na bino bourgmestre aye, eseka alingi ateka te terrain. Babourgmestre oyo nao bana polele. Mobutu atikela biso vie dynamisme. Kende Limete Boulevard, kobanda première ti 18e mairie nyonso babendabenda. Or babendaka kompani evimba. Soki batravaille bakomi ebele, bozwaka bato na misala te, bakompani evimbeli nini, mboka ezokufa. Nazoyebi biso, tala, calcule, pays oyo ezokende mabe. Même levure batia na mikate evimba lokola Kongo nde ezovimba na koyiba te. Boni boyeko, ye aza na raison naye na ndenge akanisi eleli. Ngai nalobaka makambo eza ya souci ya pays. Ye soki azolela mpo na dimi bapesi ye te wana, ye nga azobande mpo na pays oyo nde pasi. Nga nakokima, nga kochange na Kongo eza pete. Nga nakokende, nga nakosonga na nga Egypte, nakomi Égyptien. Nga nakokende nga poto, na ke libela, nazongi, nakokende parti, nakokima. Me baningo bazawa so, bino boza leta, osala na ministère, député kingani, ministre, yo ate okimi, famille na yo ezalaka awa, oboyi kobongisela kote mama kuluta kola, otiki bango na pasi. Or na mandat na yo, soko otie banzela, mama kuluta azwi moya kokende wenze bien na pete po transport ekomi. Lokumu ezongeli bino, bolingaka Kongo. Mama nabia, nayebaka te. En tout cas eza pasi. Congo ya na badéfaut moko, même ye moto asala Kongo akamwaka ko mokili ko elekelaka ye. Ntango naye kondimake na lupango, ata batikeli bino bomengo na papa, soki boza bazoba, bokobebisela Kongo. Eza kokaa ndako moko, papa abomaki nzoto, asombi ata 30 ndako, bino bana bozaka 4 oro, bokabola yango be, mutu mutu aza na part na ye, arenye mpo papa tiki bomengo, ekomi ya kolokana. Nakota nganga, nasisa baninga mponga moko na renye, bamoni mboko po eza na bandako mosusu. Soko otali, bato balalaka te. Soko olali, okolotama mabe. Makambo eza na Kongo, bomengo ekomi lokola bato moko boye. Soki ekoti na population, on dirait mabe. Foka bango moko baregnaka. Akoyiba, balongoli ya batie awa, ayibi, batie awa. Tomoi nde bayaka na bokonzi yango, bayaka makolo ngulu, mapapa makolo kwa mayanzi. Mais soki asali nsima, o bomengo na nga ozweli wa wapi? Oyo yibiyibi, biso nde okomi nango bomengo, ozoleka mpe tozobanga. Kongola aza mama na pero. So eza bato apere nde biso komona nga Kongola apere guerre ya Est. Tala Rwanda peye lokola Kingabwa, basode moko nze. Soki omoni Rwanda monene, loba aza change nationalité. Tous les Rwandais baza kwa ngai, misuku tuna se na nga mike. Mais soki otali nde Kongo ezoganga mpo na bango, même lianti ekwangisa boye te, tokoleka be kolelalela. Basolo Mobutu atindaka bakende obotola Tchadi, bakenda wapi? Kaka mbongo kotiaka na bapoche, mirage moko te leka likolo awa. Mama na tomona tate wa ya pays wa. Eza te. Mama, oyaka na biloko babwaki-bwaki, bokangisi kuna, bozwi bamécanicien boye nango etire mbala moko, echauffe. Soki osakaki munduki, ebeti kano, ebomi bino moko bakoyo nango. Mama, aya na munduki mosusu, otire, ekei ti bokoyeba, ezongisi bino moko. Bolingi biloko bibamba, biloko bitumba basombaka ya sika. Mama, basombaka biloko te, babundisi ti batiki. Koma bokosomba char de combat ebundi baguerre, ata sa elembi, bakomi kopemisa, bapakoli couleur, baye nango awa, botangi bamunition. Donc mobaka na prince ezokende oyo baetelema na bachauffe, batya mai. Eloko eke bitumba nani ekomi te, batya yango mai, moteur echauffe, mais ekotire nani? Mame, mame, ah, nayoka nde mpasi mpo bazonyokola président, balingi ye te. Mama, nazo biso polele. Omona basoda mosusu basalaka parti te, bana mindiki mosusu bamemaka na etiraka te. Ata mokie. Soki ameki mwana resort esote tan okopa mpe atangaki cour yango te, koluka kobongisa betiaka tuna batalibana batiaka oyo awa. Yo ndeko oyo nango yo tuna susu biso eza munduki, yo moko oyebi, oyali komema sa oyeba mema. Mama, mama, ezani, ezani mboka ekomi boye te, osani nyonso kaka mabe, nayebaka te. Mais yoka bafeti. Mama. Tozolela pasi awa, todindi na bamvula, ozobeta calcul, ingénieur nini akoya tumola soki isasama esili, ekendaka na ebale, rien. Na kote basalelaka makambo ya leta na parlement kuna na palais du peuple, kosakana te. Mbula ebanda, otikala wana, okodinda, okoyeba te. Mama, zela. Mayo etonda. Mama, na kamwa mai eleki loketu. Mituna naloba si namona na mawa, naotuna pays nini tovandi. Mama, kota Gombe, omona bapotopoto, bamai ndenge ezali. Oyebi nzela moko kota nsima Marsavuko, soki okota, okende obima ti kote ya fleuve. Soki omoni ndenge ebukana, mais tala baimmeuble oyo baotonga ti lelo ya kitoko. Nzela wana mpona kobongisa, qu'est-ce qui ne va pas? Mama, eloko natunaka, poids lourd okobanda mpo Matete ti gare eza ya biso nyonso na leta. Mpona kobongisa, nini ezosanga? Banzela bongolo oyo mpo bozwa solution esila, nini ezozanga? Mama, zandu wana mpona kobongisa banzela, surtout ya Kasai, ya bawapi, nini ezozanga? Pourquoi botardaka kaka makambo na retard? Bolingi ezala nini? Koma kosala likambo mbangu mbangu te. Mama, bana soki aya tiki bana nzala, wela komana mana fufu po bana baza calme. Bolingi mboka na nini? Koma bozondima bafutaka bino basalaire ya cher, mais mboka ezokweya. Bajoueur bazopesa ekipe coupe te, salaire ekitaka mpo bobetama mabe. E ngai, Kongo na biso oyo, mama, nani akosambelela Kongo? Kongo faut nani alobela ye? Omonaka nini kuna? Soki banome, faut motu ebe baloko bandi liboma. Même liboma abosanaka. Mama, liboma kobosana bato, mais abosanaka fulu basa kolala te. Pays oyo tozolelaka mfutema, kende otasolo baeglise, pasteur na esengo kobenda bino mbongo, akotisa Kongo na basujet. Tala ta bino te, togénéré pays, toliaka mbongo nango te, togêne papa na kolia pasi oyo, togénéré sur pays. Olingi église te, yo olingi église te, oza membre ya Satan. Naloba na polele, yo koloba teke bogêne mpo na tentation ekomela bino te. Kongo nde nazomema biso, toyebi te so nani akotikala. Eza mboka moko motu tuka susi abima. Kende na église, bamama nyonso ya quartier Chirisa bazalaka na susi bana bango bakee libanda. Nzambe asunga mwana nga akende ata Angola. Koma pays lokola Angola, toza bavoisin, tolula kuna koleka. A awa kuna bazwaka nde ndenge nini? Oyo baa na raison. Sala kiboyi na Angola, sala 5 ans, yaka kosomba terrain, komona kozwa valeur. Awa tosali 20 ans na kiboyi, bando tako akwa lisuma etama akwa nya na masoko po aza na lisuma moko oyo alobela. Ebeta pasta efanda. Nga seri moko, soki otali nga, nabelaki malade ebimi te, mais pasi ya misala esisi nga nzoto na basusi afutamaka moke ekote kijournale kaka oyo na bakompani courage or baninga bakozwa courage ya kosala ndeni. Ngai nakenda ya mosala, so nazongi nalelaka kaka ola na ya monene, nasilaka kaka ti bakomopekisanga kokenda su to kokufa. Bagoyika bazolisa courage kokendaka to kokufa, tookelo mawa na mitanga baya na raison. Tous les bilamba na ngai ezotikaka nga nde balateli ngai na motu mosusu. Bilamba nyonso ye minene na caleçon, nake kodiminuer se na tailleur vete abenga bi petit na ngai lokola osasi eloko oyo pema azolobela yo. Mama, soki okondi, oyo bato kokondi, lala kaka na nsima nde oyo baki okondi. Omona mikuwa nyonso soki etuti na se okwa libanga kokolo ko kokoloko oni eza tuta. Mama, mikuwa misuni esili, mikuwa etikali. Nazali so otali nga genou eleki lipende na monene ta genou oyo etambolaka mingi tika evimba. Mama, namonaki boye tanga na pauvreté tovanda. Nga nayebi pauvreté mobimba, pauvreté masa na ngai. Nga nasali ba 27 ans na pauvreté, ayebi nga tout. Tosanza na bilamba pauvreté, ezomona piri. Nga alakisa nga tous les moyens, pauvreté ozomona. Yango nakoma mayele. Nga nakozala na 300, na tondi 300 fois, même pas 500 ti lelo. Mama, nateka bon, faut oza patient. So oza piake, faut oza patient. Piake ara pressé okoma okanga. Naloba no polele, zala patient. 300 wana ozalaka na omoni sikoyo. Soki oza piakere, ozanga 1, eza motema monene, zala mpe boboto. Zwa kanda nyonso tia pembeni, mpo kanda soki ekoti ebomeli okopi. Yo koma gentil, ata bafingi yo seka. Ata bafingi yo ntina sa jamais. Namoni moto bafingi ye mingi, litutu ebima, litutu ebimaka te. Zonga gentillesse, mpo kote bakofinga nde koteli mpe ekobima. Lupango bovandi, baporte nyonso baza na basi na mibali balambaka, sala lokola okoma boyi na bango mesa libanda, bayeba. Tala boye, omoni kaka mantimba tie mai na moto, luka kombo, banda kolekisa kombo ya mibali basimba, tiaka tiaka, pusa ti pembeni mantimba, pusa moto mpanzi, nalekisa kombo. E ozokoma mpo na lopangu. Mama, nalingaka nde bino mingi, nalingaka lopango eza sali te te. Nzoka nde motambu, soki omoni ngai na suka, tielanga mbimbi, pima boye wana kombo ka tek. So fa na ye wumela mingi, asanti ke saleté na ye eza makasi. Tiki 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 nana yoka tiki tiki avokende laka ye nakanti kote esi esili ale seke azali saka to azobela. Donc kaka ata na fenêtre akomi na kotama ya fufu na bima lero te. So omoni clé ate esimbaka ntini kosa kokende po pompi. So soki oleki, atuni yo te, retour, telema, tuna bana: "Boni chéri, bazongi na classe te?" Bakai moko bajoni etinda sa sani so ayoki. Soki oyoki koloba, kokola koganga te, akanti olulaki yango. Soki oyoki te, me koumisa pe te mpe kolala. Za na méthode ya makasi. Kaka nakomaki ntina matanga te, bobengisi nga ava nalela fona tana biographie ya mutu wana. So azalaki piake, na kolela ye te, même se kobeba pa pamba nde aza lela si bilelalela te. Nalelo kaka boye, yo okufi, kende, otiki biso temps. Yo tozalaki mpe kaka bisini bakitaka te nabi lelaka moto amoniki intérêt eza nga. So naye matanga na yo, nayoki nde bato baolelo mpe baolamba ebemba malonga yango. Après kolela, tokodame ezolelama te, eza na zolo kobenda kwa mbwa, nayoki solo pondu soki ezali. Et puis détecte yango bien te, tokozala bavoisin ekosi yo na solo, oya kolela pa pamba. Tala mpenza cible eza awa. Soso omoni kaka mpenza baningi bakabola basani, baningi kobouger, po bato baka kokabola biloko batanga mingi, bato baza moto ebembe, groupe nini na groupe. Soki osentir ke bakosangisa nga na bango, baleli bien te, kende kolela pe pembeni, batya wana mutu te. Alelaki nga moko na coin oyo. Yo mama, nga kaka boye, naza nga moko awa, kuna eza nde bango challenge. Mama, tala o mutu ebembe okufaka, tali nga na nde kope. So mona ezomela, landa bango kote bakabula. Koso olingi oleka, telema, kosa kofemba miyoyo. Ah, nayaki ya banda butu, nakozonga ndenge nini? Nano bakundi mpe te, elakisi ke naliaki te. Solution sekuta ah, awa somonaka eh, ah, pesa sani te, ah, sans bien kosimba sani makasi te, simba oko elingi ekweya, mpo susi ebembelekisa sani ekoki kokweya yo. Oyo challenge so baotya kotala te, yo bwaka bapoeme ebembe bapoeme. Oh, likambo na ye mpenza eswi biso wana baotya eh. Ah, nakokende ndako nde nabeta madudu ndeni nazele kaka 2 jours, sefe na 2 jours nabakisa wibul oh. Po naza pasi yanga nde nakozela bango kuna te ah. Oyo ntina bapoeme mama ya maseki te, nga so ntango nango kotonda pikaka mpe ndende lela lokwanga okotala kolela olela. Yo osaka la geste na nga hmm. So baleki topai na onye po meko ezonga kosa kolela ata yo bakotya mbimi so tozoli atodunda so bato bakoti kosa kolemisa loboko oh. E likambo ya esai nde boye yoso bango elia na yo te kokipe te yoka kosaka nakokoka nde te ale ah. Tunda mama eh. Nazobetaka bacour serie so omoni baboko kende bavandi wana osaka so okati de makwiti beta ba masolo mowei yango kokufa na ezalaki nde likambo nini bakotaki briske oka bango te wana soko baya bato kozodunda siko susi na yo eleki kolia omaka bango bakisela deburi te soki bakisela deburi okotaka kotuna susu te lobaka yango atiki bana combien na filo bazaka wana mama wana baza na fufu kosa koningisa mutu mama bakotala ndenge ete bataka susi na eza ki kilo yo kuna kaka po mama ya makasi omonaki bakende motanga naliaki te azali kutu na susi ebe ebe nzoka nde fufu nyonso ya bibembe moto asisi yango ye oyo mutu mama nga so tamona na nga ko perte eza te, nayebi ebele nga na challenge tala na bafeti nakende bamari ore batoka babi na ngai etoka na moto ya liboso oh, biso toka fa bamarie poème oh, oh. Naobetama nga nakoya kotala yo opimeli bana biloko charge nyonso mpa na nga poème. Yebaka poème soki olingi odame bien na famille ya bato hmm. Lingala ya beau frère aza zwa mwana na ye mema ah, ningisaka eske okumisaka beau frère beau frère na fin mpe tokumisaka yo kotala soki oye koluka mbongo mpa bato bomba titre na yo bozanga kolia bien mpa baninga likolo ya fiere oye kotala omemi makambo otangela classe lokola universitaire or moto oye kotala aza voyu maluka courage abomba vine mala malamu orovanda na sa bokonzi na bandiki olobele bamwa français oyo kokoka te motema na ebebi mama tielo bien eza te zoba ngai te bofe ata oza moyibi na kokumisa yo ah. Wana mwana no kaka ah bofe yo penaka te totongako trop oye na famille ngati na yaka yo mwasi ozokabola mabe na bombo na motema oza ennemi jure kobota no mwana eza siri naoloba na yo tiela mobali biloko bien oh. Ata napesi mbongo ya pondu tielanga mpena santiki eza pondu eh. Nayebisa yo surtout mokolo mosuni mpenza kobouge te oh. Nga kolo mbongo ozotielanga baparti lokola mopaya kingo lipeke non bamobali batielaka ye batolo baparti nécessaire eh. Oui otielanga lokola nayoba na polele eh. Sani na fufu mobali jamais koza lokola debe edebula pambe tuta lokola billard te te mama tokola biso nyonso tomona bamama te basaka eloko boye te mama yoka kolo mbongo mawa mama wana aza kolia fo ava kolia nalobi na yo eh, mobali ata kolia mingi te tiela ngai na bisa na mobali ezala koka deuxième frigo ya ndako soki atiki nde soki bana bawelelaka na mama epuis mobali mosusu akozwa biloko na ye fo tuna ye ke bana mwasi atiela biloko lie otiki na poko omoni yango te wana mwasi ya libala ata ye mission bazala claire aye nde po asasa yo oh. Timbela ya valeur ekoka hmm. Sani ya mobali akozwa yango fo tuna okota bademai na kompani papa ye oyo otikaki siko mobali alobaka yo soki ozali moko na biso pole soki oza na bandeko nakoloba te ke tikelanga mama na nga loko lokoso malobaka eh, biloko na lelo nasepeli na yango esika oyo natiki kobouge te zongisela nga na po na pokwa soki te na to na tongo vrai mwasi vrai mwasi azalaka mobali soki alamuki na tongo alingi akende mosala avant na bamakambo atia asinda na ya bulu kutu papa ye mbimbi na wana chauffele eh, olia po avokende oyi mobali mwa mobali ntango ofanda mwasi alingi nga yeyo. Akosala to avant 15 heures ebeta tindelo mbongo na numero ya telefone. Ah. Oui. Et puis bambongo ndo pesoka ya sika sika okipaka nganga pe na kipe yo. Naza clair. Yo ozotiaka mobali lokola ennemi. Okozwa confiance opesi na bacamarade botaka théâtre. Nano olie te oke na pompi na wese kosuba ozomona ndenge musuni ezokende musuni o ndenge maadudi azomema yango likolo likolo. Et puis partout otielaki motema ntango azokata otalaki eke pa voisine mama. Pourquoi osali nga boye ma chérie? Nga aza claire. Poto na kozongela nge ebebi deya parti nalingaki ese eke ekei. Akotaka bino bokobanga nga te na lopango oyo. Motema ese ebebi. Eza nde moziki ya misuni bosalaka komeni. Po oyeba mobali. Mobali okwa ba biso tolingaka ti te. Nalingaka ti te so napiaka potopoto. Salaka potopoto. Et puis nalingaka miso nayiba paya moya kobomba biloko eza te mpo bamoni deja. Ntango ozosala potopoto avant tolia alongola nga deja kopa potopoto moko naza ata na avance ndambo. Bilongola nga potopoto. Ata ezangi sukali na kotya mungwa. Ekalme nga na avant tolia na bango mpo nalala bien sinon te nakobela AVC. Pourquoi toke mita moko me moto amoni mpasi ye yeyo. Le biso osakani okota mwasi moko dutu olinga bien te. Osangisanga kala omonaka bapaya. Oza nde traitre. Oza jida na nga bai te. Nga soki mbongo eza skaba soki nga nalingaka Bible eloba ngo ti. Akwasela ye no maganye bato nyonso ye moko akende lifelo. Esengo nini bino botonda na mbongo na nga ngai natika na nzala. Non! Akwasela ye non. Je te dis. Fo nga na banda. Yo. Yo saka na ngai. Nalobela yo. Oh. Oyo libala boboteleka te nga moko sana otyeli nga moke otyeli bapa ebele. Oh, kasi kilo ya ndako etikala kilo ya ndako etikala biso tosila nzoto bango bavimba. Yo. Libala yaki na modele oyo. Musisa matelelaka na butu bango balamukaka. Nini? Ena mwana mosusu biloko etikali na nzungu te abelaka ti tongo. Oh. Wana bana bazwa affection na nga. Mwana ebongaka alali ere moko apemaki so ya mikili etikaki na nzungu. Ebakisi epongi tokolia bien na tongo. Yo. Ozobetela ba dossier. Oh challenge mama. Nga za maladi mosusu na kotala mwana ndenge abeli oyo eza fièvre te eza nzala. Bosomba pondo ya mama elali bolekisa supu bomelisa mwana. Oh. Monaka papa na biki ah nga kende hôpital pamba. Ezalaki mia. Oh mwana nazobetela ba dossier. Ekota pasta. Ndako oyo bana bamonaka mbimbi babelaka te basakanaka ti butu bapekisa bango na bavoisin madudu biso bango balala oyoki vie pimela bana bilamba ya sika balala na etoko mais basanteki toliaka bien éducation eza positif omona bango na classe mayele kozala kokolia nde efandaka na misisa so mwana azokola mwana aliaka bien meme na classe aza zoba nokanga makambo soba eh, amayele mais mwana aliaka mabe akota classe aye avandi azozela nde bazobanda kobanda pondu kogangela bitinda moto auti classe obandi kotinda ye 5 fois nakanda nzala ntango ekobela na 20 mama mwana kozalaka zoba apaye eh. Apofinga mwana nga bafene ye na famille bafene na famille te bozangi apaye ndenge tata azwaka mbongo moke na kolia mabe mwana abimizo zoba nalobela polele soki oyoki nga tobandela makambo mosusu famille te bokomisa bamama nyonso ya famille bandoki pamba mama obala mpe mobali moko alingi ndako te alingi kwiti koleka ndako Oh. Napiaka ndaka na boboto lokola fungesi eglise. Mibali wana. Oza mwasi moko lokola bouc émissaire. Na pasi na nde olataka mikumba, lara bomengo akimi ndako. Oh. Ayaka na kwiti mbongo moke. Yoka explication. Banyongo nyonso olobaka ya mapa afutaka soki alingi. Mosusu mumba azokosa ah, oh, est-ce que mapa nakoza asimili mobali adrimi. Mais libanda asombelaka 4 masa masanga sa tuna. Mais bana bazwa bilongi na ye. Soki oza na libala boye mapamboli ekoyaka te. Tena mobali vita iman esimbaka te. Mobali fo olingaka makambo nyonso mwasi akoloba mpo lipamboli eya. Mwasi ya malonga akosaka mobali banyongo madudu koloba 2000 te ezaka 4000. Ezali 4000 madudu zwa 500 etika na nango bakopesa mwasi valeur ndela bala ministre. Mobali azalaka ata tolingaka azala mpo tozwa ki kimia. Azalaka so asombi debe ma Jeremi mpe bozwa mwa moko. Apesi mwasi kilomètre ndako na bango kikuku. Biloko azosala eleki bandako baki ya bakiti challenger. Kuro kozwa wapi? Mwasi atalata alliance te soki aleki bando bange efana na basala alliance te. Mobali nazalaka na sadaka. Moni ibala, ibala ngono.